Mamingeni de royaume alobaki atiki rando me rando eza kotika ete. Mamingeni tangu akosala ba émission ezala ya nkolo ezala ya maloba soka ndenge nini toujours mamingeni besigne eza kolakisa aza toujours na rando to bokomona mwa parti ya polémique to mwa parti ya koklashe to mwa parti ya kopumbola ya kopupula pe azangisaka kobwaka ba faux compte te. Mamingeni ndenga zawana aza penza na posa na motema moko abima na rando. Me rando soko kotiango eza pasi pona kotika yango. Yango soko zali randonnette te soki oyebi puissance ya rando te en tout cas ndeko nyonso oyo alingi akota na net na rando ebongi kanisa malamu. Pamba te awa soko koti pona kobima eza likambo. Awa na rando ya net soko koti zala na cerveau na mémoire ya makasi. Awa soko koti yeba vraiment tina okokota. Surtout eloba bakatière. Ne faites pas ça chez vous. En tout cas, batu nyonso balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, barando botalaka esepelisaka bino botalango, mais ne faites pas ça chez vous. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko tangu mamingeni de royaume oyo atikali susu de royaume te titre na ye babotoli yango na manuela kitoko. Tangu alobaka ke atiki rando, vraiment alobaka atiki rando selon mutu na ye. Mais rando batikaka yango te. Pourquoi akotika rando te? Parce que tangu rando eza na terrain, surtout ayebike aza parmi batoyo babanda rando na kati internet. Ba oyo bazala na ba titre. Akolinga jamais moko a contrôler rando epai na kati ya rando. Même ata alobi o ezoleka etali yete, mais azali wana atalaka rando akoki koratise kotala ba diversaire ne ya kalate na ya sika. Parce que net ndenge zawana rando ezala olingaka rando to olingaka rando te okotala yango. Ezala ozali mwana mayele to zoba okotala yango. Ezala ozali mobola to riche okotala yango. Ezala ozali ata likili to président de la république okotala yango, parce que rando ezalinde rando. Alors mamingeni ndenga zawana tango alobaka atiki rando azalaka sincère. Oui, azalaka sincère. Eloko nini etindaka aloba bongo? Bien sûr, eloko etindaka bongo ezali âge. Boyokaka mingi alobaka tokomi na tango mosusu makambo akala foko bosa nango. Ezate ke makambo akala ye azobosa nango. Ye makambo akala nde mutu ezobosa na ye. Bref, elingi koloba boye. Mamingeni tango azala jeune, azala kaka ndenga za tisikoyo. Bien sûr na yebi ndenga azala te. Mamingeni tango abanda rando, azala kaka neti azali sikoyo. Tango baza kosala rando na kanisa premier épisode na deuxième azao kanisa ekoleka bongo akosala susu te, mais malembe ekende. Sikoyo abengaka ngo envoûtement. Eza envoûtement te, mezali monde ya rando, monde ya net, monde ya bilengi, pe monde ya bangwasi na bemotion moko
oyo esengelaka. Alors mami ngeni ndenge nini tout le temps alobaka atiki rando azongi aza ye moko te, presque barandonnette ebele balobaka batiki rando sima bazongi, pamba te bango bakotika rando te, rando nde moto kotika bango. Ezali ndenge balobaka ke tovandi serie nazoluka nazala na mobali moko etanke babali 3 fois 2 fois baboti bana bapapa différent. Eza teke bakotika kobota bana bapapa différent, mais bapapa nde bakotika kobota na bango pamba pamba. Yango wana bango oyo baza na rando neti mami ngeni oyo toza kolobela nyonso alobaka ezali kaka maloba azoloba. Bien sûr azosala sambla te, bien sûr ezowuta na mutu na ye, bien sûr ezowuta na motema na ye, mais ezali kaka oyo eza kolobama aza koloba. Nakanisa tangu ye moko atalaka ba video o sasalaki alobaki moko amitunaka en tout cas eloko nini eza nanga. Gloire à Dieu, eloko ekoma kosunga bato ko consoler ezali kombo ya envoûtement. Yango bozomona mami ngeni tangu aza koloba, tangu aza kosala bemission ezala ya nkolo, ezala ya ndenge nini, ezala ya ba organisation na ye, toujours atiaka makambu soki ke mabe atiaka envoûtement de mutu liboso, envoûtement de mutu ezosala bongo. Et puis soka envoûtement ezangi kombo akolukela ngo kombo. Pona mami ngeni na minute oyo mutu azako envoûté ye selon ye ekokozala Manuela Kitoko. Nzoka Manuela Kitoko aza ko envoûté mami ngeni te. Manuela Kitoko aza kaka kobeta mami ngeni biloko oyo alakisa ye. Aza ko kocha ye ba chuki ba margeri ba prise ndenge na ndenge pamba te yende mutu entraîna ye. Yango wana mami ngeni soki babeti ye chuki a supporter, babeti ye margeri a supporter, babakisi double margeri a supporter, mais tangu akoyoka ke babeti ye kakato alobi te nga nazalaka mulai koleka Manuela, pourquoi abetanga kakato likolongo emati ndenge nini. Tango ekobete mami ngeni akanisa komi mokuse akomi pigme. Yango bomonaka ata ayekolobela likambo serie akozwa mpeve, ata ayekolobela makambo nzambe akozwa mpeve, ata ayekolobela oya organisation akozwa mpeve, voire même botala akomi koderoute, mais ezakaka système rando na benyengo koderoute parce que soko atiki rando akokolobaka babiloko oyo aza koloba te, mais lokola nga nayebi ke nano atiki te na longoli eza deroutement te, mais akeba na liloba neti ya koloba ke oyo azosala rando acha buka lupango wana eza bien na kati ya rando, mais lupango oyo azotia en tout cas j'espère ezala lupango oyo ye asomba, pamba te soki ezali lupango oyo asombi na cotisation pona kotia ba otis, en tout cas eza mabete. Likambo eza wana nde soki atie yango bato oyo batiaka mbongo bamoni aza kobetela yango tolo ke eza lupango ne wana nde likambo. Bien sûr eza nango ya ye, bien sûr eza na kombo na ye, bien sûr ekotikala ya ye pe ya bana na ye, mais lokola asengaka mwa ba aide partout, ata na mindele ata na banani ebongi abetelaka tolo te na lupango wana, mais soki azolobela buka lupango mususu oya ye moko, en tout cas bravo. Mena rando eza okokoloba nyonso olingi eza kaka rando, bango pe bakozongisila oyo balingi eza kaka rando. En bref elingi koloba mami ngeni banda rando, nanu atiki rando ata mokolo moko te. Soko apemi eza kaka apemi ndenge makambo nyonso epemaka, football epemaka, jeux olympique epemaka, komba catch epemaka, mais rando nanu atiki yango te. Toyebi pete soki akokotika yango parce que rando nde mutu ekotika ye, ndenge moko mibali oyo baza kolule tout le temps bakoma kotika ye malembe na kanisa
kaka sikoyo azali na oyo ye modero oyo aliaka na ye nef bula fofute aliaka kaka loso na sokisi awa botikala malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana chaîne de chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana chaîne de chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.